babenga na bémission que nous yaka to ya mon émission ay ko ya mon émission 1.3 les restes partikali wana et concernant ate azala pédaz ani mais pas ces ara que non ozo corriger nzambe eloko wana nzambe apili yango makasi na vie ndako sauter nzambe asali mwana mobali tikala mwana mobali nzambe yango ne foot ata iPhone azongo ndeni mwa polo mwa basket nzambe on a biso ya tie omoni ko sala mapel okola bato ko ba wera son ba Koffi Olomide taka ozolo ba keno nana mitakala Koffi Olomide bo fanda 24 na publier yango on pas pasteur okola tenir les salobi keno na kola pongite fona mona mitakala Koffi ozobisa motema Sylvie mapata molonga ya wera fali pour finga pendant 5 ans c'est vente que oui la finga ozokisa mitema ya combien de parents oyo ti lelo oyo banyongaka mpona yo tala okosala mabe lelo eatame ya génération à génération Karine Mokonzi abosala vidéo ya ba délire na ye mais azokamwa ndenge nini vidéo epanzani moto soko mbona nzoto do tolo na ye donc fait du roi Salomon azalaki na basi ebele basi oyo botuli na osenga bino basi oyo botuli boya epa na mais wala so ngai nasalaka 2 semaines à moi si 3 semaines te azuzemi la personne est on est sur que non nazana relation ya moi si oyo avoyageaka Dubai Turquie banini c'est que ngai na lobaka na fina nga vume na zala chigolo ke na zala PD bato bolongola ba ite wana mutu na bino ke no ngai isaki na zaboe contre maître na tele marabone na sala na zala na bango bongo ke no na zapela bango te. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'ère à quelle Hollande émission Nabiso. Autre lobela vraiment actualité quand des alliés à la mutakalisation il y a RLF, na mutakalisation il y a Karine, na Rodrigue et puis tu recomptes à côté pour ta ming na actualité maman chaque pour na royer suite jour nuit matin avec Obima. Yango na zanga mon côté na zana confrère na ngai on a bien na combat Isaac. Les toro kabolana penza mo lisola lelo. Bonjour. Ouais, donc bonjour Johnny, bonjour vraiment donc je crois que c'est la première fois depuis que nous avons un peu à conversation donc il y a opération donc je crois que nous avons belé c'est la première fois donc depuis mon match à Koufaki on a commis à Wate mais faire que corona corona il y a un monde qui est en cash mais respecter les gestes barrières dans mon respecter les gestes moi tout ça 1 mètre na donc toi 1 mètre na donc je crois que c'est la première fois où il y a une chaîne à émission donc c'est vraiment votre frère Isaac et les contre-maîtres de la presse congolaise non muto la vérité muto azara contre mabeka donc muto pe moi ba image mo boyo circuler que non te akomi boya bi que émission votre sur lango donc tu partager ka mawaka ka epa ya mama chaque mama donc aza nga ko benga mama chaque aza lokola tafu mama o yanga ube mama kulutu ukoko nanga donc au moins que nous abandon théâtre ti lelo o akufi dikola akufi na kati toujours ya scène à théâtre ya au moins tu partager mama wana ye ya on peut donc Jenny vraiment o kanga vraiment na kati vraiment ya kolela ko partager mama wana famille ya mama chaque vraiment voilà vraiment merci je profite de l'occasion na pesa ba bon séjour na 001 bisou code Nzambe ma grande sœur chérie Roki Sadi bisou Mungu na pesi mbote bisiko zali ba bon séjour non na kata kini 001 abi code Nzambe moi si Nzambe donc na pesi ba mbote bisiko zali na pesi ma belle sœur chérie Nenette Lutumba Mwanke moi si abob Mwanke mkonza Atlantis quoi abi Nzamba ba Atlantis ne DG Mwanke na pesi mbote na pesi ba nyonso na pesi Angie na pesi Caleb na pesi donc presque liboto na pesi mbote en tout cas Isaac souvenir nini tant que comme pardon tant que maman biso chaque Koufi souvenir bien que yoza na yo chroniqueur le quoi ngai moi ba souvenir ko zanga teta musu maman pas regarder trop gentil pour baba ki maman chaque vraiment gentil mingi moi souvenir nini to théâtre moko au canisito et le comment ça bien pour maman chaque ko le bela biso pour ba explication ba Hollande ba yo ko non vraiment na ko ba question ba témoignage ou ko c'est pas maman bela c'est pas vraiment maman tout maman chaque quoi ça là tu vois que nous bazaba maman ceux qui n'ont vraiment occasion ya ko tout anaye na bi na tournage mo na ngirengiri bazaka na masa na ngai Margot Mopanzi sango donc mo bali Nzambe na maman mo dile manzaka mo si Nzambe na mo Elise Bokota tombola lokolo donc ba bon séjour pe maman Mimi Chikeva Milchek na moni ba mo donc mon mangeau qui vraiment na pe choper mbote et ba bon séjour vraiment na merveille donc Sarah la merveille donc la journaliste est vraiment à Belgique il y a dans la 4 pe mboka na biso. Ouais, donc et en plus lobby vraiment maman nangai Pascaline drame pe azo kita vraiment na mboka oyo donc comment que nous ma bato belé bazo kita kin
makambo vraiment tika na souvenir rebelle maman Chako moni banda na groupe na bango groupe Salongo jusqu'à présent ti maman yo tika biso atiki biso na scène maman va nous jouer tous les rôles donc tous les rôles au comédien donc a jouer maman Chako a jouer yango tu vois donc baza par exemple à s'ouvre vraiment ko landa ba maman on a lokolo ba maman on a so pas César et pas bande ko biso ba comédien eza nini maman Chako banda théâtre qui na bu jeunesse ti akufi pe kana théâtre comprendre ce que bande on a biso théâtre lo oyo ba ko totika jamais ko maman Chako comme lesbienne totika jamais ko maman Chako na makambo moko songolo paka ya mabeti to yoka maman na biloko na teto ngana ko saka kino bande ko no so tout ya ba comédien na ba comédien tout dans la c'est message nayebi que non le message vraiment battu surtout ba kolanda yango ba président na bango ba comédien ba kolanda yango bon mais quand peu liwa maman Chako ele ka ko édifier biso ele ka côté ya biso parce que kota la maman na banda na ndé théâtre lelo ekomi ya lelo oyo théâtre esu na esengo moko te ya omoni que non na yaki vraiment na talika nga bité fona luka ko na nga mobu na fanda parce que ndenge ba mona ba memela ba théâtre ndenge pe bandiko biso ba memela théâtre lelo eza ndenge moko te bandiko na biso de ya maman na biso to kufa maman na biso et apporter biso un plus to ko mona bandiko bela ba comédie ba komi ba pede ba ebele ba komi ba lesbienne na kati oyo te ndeko Isaac ntongo bamama bapede na banda bakomba lesbienne toko tu mpe likambo yango ya ndeko na biso chroniqueuse oyo pardon tozwi na chroniqueur mpo bana na chroniqueur wana apo tokenda karine siko tokoti na lisolo ya ndeko na biso oyo chroniqueur oyo bauti komutakalize tous en pleine action namonaka mpe ye mpe bosalaka na émission moko boye bato bakomi siko mwa référence neti émission ngo obosaki na ye baosangisa ngo neti yoka yo oza camarade na ye neti bemino balaye neti kaka masolo yango bozalaka kwa wana petit nanga donc nayebi ke no message wana po mikolo vraiment na WhatsApp naza vraiment aline te et magi wana vraiment maman na obed depuis vraiment ba quelque part bamboko bilamba za rebelle abengaki nga venanga Kams Camille vraiment donc de génération à génération Camille Kasongo mo fait abengaki nga et donc champion PP abengaki ngai donc bandeko bele benga ba Céda de Paris donc Céda Bac de France na kati ya Toulouse wana abengaki nga donc ba venanga voilà ba venanga lokwa France ba komo lo bakeye bino mibale ne si bozambi ils ont le même plumage quoi ba bengaki nga sikoyo pe ba pesa nga message wana donc yango otangelo lokwa ba venanga Francis Lukubika donc les mannequins vraiment ya kati les mannequins de la ville vraiment na kati ya Londres wana abengaki nga omoni petona tout ça la émission na première fois émission na kanga basuki et deuxième émission er ngoti hôpital ayeko ya manga na émission tu vois ngana ndé na papa bana misatu donc moi na ngali boso na 8 ans azana kati Australie akendaki Luanda mito azana Australie ana 8 ans bébé Jésus je te salue vraiment place vous avez pas kokona yo biskonike na moi botoma ba pede ba joueur des rôles quoi ba marine joki soki moi jouer mon balle moi jouer mon studio no côté on appelle à 3 bana mais obet sakana opeka sœur nanga na dine moula sa yebi yango na kati ya Belgique yebi yango ke no ba mère nanga ba bobet mabanza ba yebi makamona ke no leki na bango donc moi na bango leki na bango sala makamote nga vraiment soki ba vidéo wana esirikila ki bongo ta suza pour ba pesa référence mais na lobare loko moko boye na be mission o bato bakalifia nga mabe na kanga photo moko boye na ndeko na biso moko bakenda poto Jazz Kavul ba interpreta pe na ndenge na bango no ba we ba ke no ngana na doke ngana ba pede na bikisa ba pede te ngana bikisa ba pede te nga soza lesbienne ko bikisa to wa pede na ko bikisa te pede na nzela nga zarate na esa bango ke no soki ba yebi ke no ngana ya to sala émission yo ba te ke master wana ni abima pede eza musala na ya salaka aya musala na salaka nga pe na sala musala nga bengi nga itake star ke no Isaac na besoin ya mbayo itake contre maître itake muto vibrator et que le vibrateur et que vous en avez raison on peut directement dans scène na maman ko ba yambi nga émission et c'est tout vina eza vina mais ça pas si ka otala ke no ndeko mobali okoma na niveau wana muninga no mobali wana eza eloko moko bonzamba bikisa ngote kolanda mundeko na kati otendeko Isaac kolanda muninga na yo kande yo zoloba o démentir en poto komo yo babino te babi surtout mibala bandefu toto mobanga bima customer o jouer ba des rôles ndeko mobali kolanda ba émission leki yo aina ne passé azoloba kande zoloba nga na bana ngana koza jamais pédé mais ta lelo siko maloba na ekangisi ngana isa bango ke no o ayebi ke no nga Isaac na pédé soza mona moi soza na poto to koti pe na hiver mboka na biso yaka na kino ko mona na ko démarrer atane na o mona mito na vacances nanu na autre opération deuxième mois opération kalaté zo koka oyo ayebi ke no nga na pédé o bobeta ke no nga na pédé na boy oza mwa mobali na poto oza la mwana mwasi pesanga ndeko na yo tinda ndeko na kina yo saka une semaine pamba era zonga poto azwa résultat azemi apeli ba bota na bango apeli bota bango moni la reine Anta abia za la mwana na deux bana ba 19 ans mais azam to solo donc il na pêche qui to na bana ki oza apeli te bon ba jouer ba des rôles eloko wana ngana no eloko wana ko sala ngote ena nu na fonda na do na bota mino famille na pasité
parce que c'est que ça la ginzala mususu bazosala ngo totala ki ba vidéo ne bato mususu ba lobi ke no aola na pona t-shirts aola na pona basket aola na pona iPhone pe babi pe ba lobi leke chocha bino libaya ke yabi moi mobali nyonso chroniqueur nyonso aleki fa na iPhone 12 donc yango ça ke boko mabapede boko makoteka kotanga ba komo bato mususu te parce que ba uti kozala ngana ki pano bato na te moni ke na bemission na tanga ba komo bato te ngana lobi boye ngai na botami na famille na pas cité pe en plus nanu ngana futila na Gombe nena zabu ngana futila na Gombe donc na chambre salon na Gombe na sosimati eso ko pelo kona na yoka so siko ke no naza na relation ya mwasi oyo avoyagaka Dubai Turquie banini c'est que ngai na lobaka na vie nga vumena za la gigolo ke na za la PD bato bolongola ba idée wana mutula bino ke no ngai za kini na zabu contre maître na tele marabone na sala na za na bango bongo ke no donc na za pena bango te babenga nga na be mission ke no yaka to ya mone mission ayeko ya mwana mission 1.3 les restes patikali wana et concerné nga te azala PD azala nini mais pas ces ara ke no ozo corriger nzambe eloko wana nzambe apili yango makasi na vie ndako sauter nzambe asali mwana mobali tikala mwana mobali nzambe yango ne foot ata iPhone azongo ndeni mwa polo mwa basket eza bande on a biso ya théâtre o ba koma ba chroniqueur ba chroniqueuse le garçon alaki mu théâtre mais oui azem mu théâtre petit nanga na donc petit nanga la rodika azem mu théâtre ti ayoko ya manga émission ngana ebike no alongo théâtre akomi ko sala ba émission internet yango na tuna bango papa elombe atanga classe aza maître avocat atanga classe alekanga na tikala jamais comment na micro te est-ce qu'on peut le voir est-ce que ba envahi territoire maboke simba tetonde ni ba envahi tetonde marabo chroniqueur auti maboke o ko neni chroniqueur ti ako maboke loko wana papa Masumu a joué rôle la vie est belle à l'époque na papa Wemba on peut na tikala jamais ko sima micro a poser bato be mission o moni papa na ngai elombe atangi classe ko lekana nga taka mettre avocat mboko mais atika jamais simba micro ako ma chroniqueur aucun na esobe a sekisaka bato na vidéo a sekisaka bato ya simba micro te siko ezali nango ezali bulo totangela yango ngai na kenda cours na lobaki no soki lokuta boya na parler na nga na kobimisa bino ba dossier na nga na tanga chiki na nga na sala formation na sala vraiment journalisme pe animateur on va na tende ko Isaac siko e comme nini bande ko sa théâtre n'est-ce qu'on envahit monde na biso mon maboke mon chroniqueur mon chroniqueur finalement ezani surtout basi toto mon ami ezali ya bino ba patron na ya ba chaîne au monde film moko boye neti sa tabou mo no film do na ko mona sa tabou ko mo muto tika manzo to ne mu tax ami teki yango ke no mobala ya ezali totiki Thompson polele mutu ya bien ko so mba Thompson wana te vraiment est-ce qu'on peut le wana o monde ola ti boye mutu ko envie peut-être là c'est danger aïe mais au déjà que nous taxe ça sert à rien na eloko wana on a le biboye netinga na lati na ngata sous chemise na nga boye na lati mokasi na nga lati patron na nga boye na lati chapeau na nga boye na bimi mobalité obi mobali voilà ya on a le ba que non na vie na nga vous mena bimata gigolo mais na osala ngo te parce que eza na vie na nga te nga na donc nga na za na muswahili ya kisangani lokele na za sumu to bandundu asomo non ya biti tas ko tribu wana okoli na éducation ba swahili okoli ko éducation pe bato bandundu batangisa bana fort on comprend naza mubunda do naza mubunda donc on mona no na yebi d'abord que no aweza mabe oeza mabete oeza malamu te sort na bango na isi bino nzamba ko mo publier bino malembe ça ba on a poisa ndeko zaka katoto olobi mingi bat ba osala ki lesbienne to ki pede za bat ba uta théâtre mais to mo pe Karine Mokonzi donc moi été mtakaliser tout na ba été to bat musu alobi kuto zaka ye moko ko ba base na ye donc atandi penda ba donc ya Karine Mokonzi za base te ya Karine Mokonzi za nini et pas aza chroniqueuse za théâtre te ya Karine za nini omoni ko sala mabe lokola bato lokola ba Werason ba Koffi Olomide taka ozolo ba keno nana mitakala Koffi Olomide bo fanda 24 na publier yango on peut passer le rôle de Denis Salobi que non na la pongite fona mona mtakala Koffi ozoki sa motema Sylvie mapata molonga ya wera fali pour finga pendant 5 ans c'est vente que oui la finga sikoyo ozoki sa mitema ya combien de parents oyo ti lelo yo banyonga rapona yo tala okosala mabel lelo et atamé à génération Karine Mokonzi abanosa la vidéo ya ba délire na ye mais azoka moi ndenge ni vidéo panzani muzo so kombo na nzoto do tolo na ye do fait du monde monde ba ba ke no bilembo tango asuka bilembo ba mona na bato siko oh il faut ba kotali feloza bango nde onanga mwasi na befendeni nzamba alenza mabolingo mso olimbisa na on so aplibia ke apaneta zatinda ke mo mutu aplibia ngande koma ponde kona biso ndeka biso Rodrigue oza mutu nda sala sali ebongo za ye moko te on lobi ke no ba mabe omoni ke no to sala sentiment yo moko délire na yo moko na ndaku na yo
Et comme monde entier pourquoi? Maman Chako oyo akufi lelo toyo lela e mama na biso oyo. Abana théâtre jeune fille ti akufi likola te akufi na théâtre. Déjà oyo kata buzo ba mère wana. Amta mukolomo. Bazo ba ona RTNC so bazo ba ona RTNC génération kala ne bazo ba ona RTNC ba oyo je sois lelo oyo. Bazo suka kaka buzo ba na buzo ba pe. O mo moi ça comme lesbienne, comme lesbienne pourquoi? Na yeko finga bango te mena ko expliquer ne bango place ma dei na bango. Oyo o mona mabe amoni mabe. Isaac, surtout tout ça la moi différence entre génération maman chaque et génération lelo dans les théâtres yosko au quand les gens qui vraiment mouillé bego chez banda pi mouillé bego chokimi mbango et pas voisin contre la TV lelo même ata est-ce que déjà ata groupe moko ya théâtre etika ka esobe vers la biso vie de loin Charlie asa banzonzingi na bagagi na ye etika ka bango le reste ba jeune batikali bana succès te surtout bango na poto ba yibi bango te bayebi bango et pas ba fille bazaka ba piste na poto ba fille oyo ke no basala eloko te ba fana na ndako pour ba make up pour ba buzoba batina bango ba 50 €, ba 30 €, ba 20 €. Parce que maman lokola maman Titi Catherine vraiment fani ma boy maman nga bobete ma banza femme de bien afani ma boy ndati na nga 200 $ ta su faire du mofuta palin a rota biloko wana te on comprend a rota biloko wana te siko zo mona ke no génération ma chako eza génération ke no édifier biso ebele. Papa Masumo, papa Masasa Zawana, t'as la génération bango kilelo. Au moins lelo. Je sais qu'il y a une différence. Eza makasi différence c'est lelo yo babomi théâtre comme ya buzo ba théâtre comme ya ba concurrence. Biso to bano ba keno to ba bien ba to théâtre to ba bien ba to maboke. Comme biso to ebeli bango ba to maboke ba comédie mboka na biso. Mais bino boyela biso keno te na sala groupe moko boye. Groupe do ba comédie lelo to ba comédie na lelo bazo édifier biso de loko moko te ni éducation za la kati. Vraiment. Makambo tout ba osela biso za buzo ba maman chaque est-ce que ta maman chaque ba ni asali ayo otika biso oyo kata na réputation mabe maman zaki okata ne suki na kwa fina normal azola tabilamba ne normal mais a jouer presque tous les rôles oyo ezala kata théâtre mais ba oyo lelo yo so ba pese kaka au moins rôle principal kaka ayebani kaka na quartier na bango na ba télévision ba papa na bango na quartier mais silit atelisi mbebo akati suki mande fe bela arranger boy azui akati kovo mais yeba que no azui ka tolo polele soki ba pour le collier a bazui chemise quoi tika ka tolo polele bo atambo asko mobali abipa non moi cité moi si mutabi pa mobali yango moni que non na babilo na bango bo netala ka ba théâtre na bango na yakati en tout cas la reine Anta et pas appeler puis na milaxane abi ba tika bo ba tamisa ma bebo tika musana bango abi bango si ba yeba na bango mais bino bo bomba na ka ozuma ndefe be na mbanga otie mais na semi sala abi do bino mibali to ba sute abi akomoti na kuna biso pasi to ko mataka ba lesbienne po mibali to ba sute la minote abi bino nyonso za ko fungwama bo tika misana bango bo sa misana bino finalement ba sala ngo bo ba sala ngo vo manzambe izambe mo ko bino nya o reverser bango ne obimisa bango mingi ba sala ngo pona t-shirt pona chemise bien pona basket pona ali bien ala ta ba iza pona nzala voilà yango habite omoni erolinga divers omoni erolinga via divers via délire ya promenade via délire il faut avoir l'argent on doit consulter mais bafuta bango aza chroniqueur en même temps comédien bafuta bango na lobi mutu no surtout ayebi salaire à YouTube ezaka $100 10 émissions oko boka 5 personnes 20 personnes à poto boki bango $100 au s'en sortir na yo moko oluki na ndenge na oyo na ndenge opemela quoi biso siko na $100 wana lelo oyo naza vraiment na susimati na $100 siko o bango bamona yango mabe na $100 o bango bamona yango il faut akosala kindumba nga asomela yango chemise muto naza na ya avoisaka kendaka libana mboka yaka siko na convie nini oyo keno pe en plus nanu nzambe ndenge asala mutu asala mobali na mwasi mobala la boy et moi ça la do mobala la do moi ça la boy mobala la boy mais yo sko ndeko ozoma do ba ozoma nzoto nanga mobali et telemi normal et kotita et kotano wapi na bito wa foto na bon foto na Rodrigue pota adam da misala ezali sumu komona sko Rodrigue batmusu balo balo kwa eza debi même ça qu'on a par erreur comme sumba liboso no komona pe na ba position ya second adam ba liboso tam da misala so que ça debi atika yango soki eza pe au commencement to eza la fin atika yango eza bien te vie oyo lelo oyo kolanda ngo na ndenge loyenge te kosala ngo na ndenge polémique te kosala ngo na ndenge bêtise te po eko se fait chier yo muta ko sauter mama Jenny au moins do ça msano boy
nzamba azomona ndenge ozoya ozwi moto ozwi taxi oye osali mosala bozozongi koyela te ke bato batala ngai ebele mpona beta bavie non nzamba aza zoba te yango soki no nzamba aza zoba te okomprendre so mpe olobi ke no tokende na ndenge ya bible na kopesala baversion momake no nzambe atikala jamais koloba ke no tala omoni tala différence tosalaka nga so namoni yo namoni mwasi moko alaleka nzela nalobi o vrai momi mais yo ekufela na motema preuve ane ke no ada azalaki ya kolala nzambe asali eve asetuki mbala moko alobi wow ça c'est ma chair de ma chair os de mes os mais voilà siko lelo sikoyo ozomona ke no nga mwana mobali nga noko nde natelemi boye nasala biloko babima na nga lokola mwana mwasi babima na mwasi c'est un péché babimi bo tulisa pe abasi na kisasa po bozana derol bo tulisa biso na kisasa po mobali fier comme belé fier belé yo na so salim o sa mwasi bukimo mwasi alula mais atala ke yepe mwasi lokwa yo da kude mabe basi o botuli roi Salomo azalaki na basi ebele basi o botuli na osenga bino bino basi o botuli boya et pas na nga mais voilà ngai na sala 2 semaines à moi si 3 semaines té azuzemi na pesi mote vraiment petit panda la million de la presse congolaise moi na Gombe abotamba na Gombe aokola na Gombe ti afai na Gombe donc balobi ba voyage ka belé taka na moment confinement mais yo voyager belé petit panda la million de la presse congolaise balobi place éducation vraiment ya bana vraiment moi que non azuma mwana oyo ya été mais azo pesi éducation tant que c'est na classe école à cher merci beaucoup petit panda na so sala pona nga vraiment nzamba pambola yo on comprend. Donc, merci vraiment. Donc, comme je vers la fin de notre mission, Isaac, on a profité de la mbote nanga, na ma consoeur Blandine, ma vous, moi Sinzambe, na pesi mbote nanga, na mon caméraman Lotis, le designer, na pesi mbote, na pesi mbote nanga, quand il a bu 001. Abiko dans Zambé, bon séjour na ona Kinshasa quand ils à la grande sœur chérie Rocky Bismungu, apesi papa Dodo Bismungu, mbote na pesi Caleb, na pesi Nenette, abi Nenette, notre belle sœur. Nenette Lutumba Mwanke, maman Angie, na pesi mbote, na pesi balani na biso nyoso. Ya Joshua News quand des babi za la kabola na vraiment émission pour partager pour aimer quand ils à la ka. Ndeko exact comme na suka mo ba mbote ya bato yebi po na opesa mbote na yemo senta mbombo si tambombo vraiment pesi mbote balobi ke non donc Kilimanjaro vraiment pesi la mbote pas donc ya Bari la perle l'art vraiment balobi ke ba pesi la na ki tambo vraiment ba mbote na bino belé bamote vraiment na bato balinganga soko za peso zwanga na zongi na boulot na zongi sur scène nazaki un peu malade de ce qu'on a zongeli au betika na petit panda beti donc chez El Panda TV rozwanga au betika compte Facebook na ngali poso ba pirata ki ngai avant na compte hôpital na sasi compte sur Facebook au betika ka contre maître de la prince Eli ozwanga mobimba ba o ba besoin vraiment pe yaso yanga boko na chaîne na YouTube eza la noblesse de Cœur TV côté vraiment nazo fait taper ma solo kalate et bamotanga par Mani Chabilaka bamotanga par Vinanga Francine Lukubika c'est la banque de Toulouse la personne mote Magiwan Magiwan na osala vraiment ndeko evma beta pe babloko osala kawana dega voilà na osala ma donc en direct obino mi balé Magiwan maman na obet la personne mote venanga Kams Kams Camille Kams Masengo vraiment Kams donc na Masengo donc na kati vraiment balubi que de génération à génération na kati ya France la personne mote masalanga donc Margot Mopanisango Sego Kapanga vraiment personne mote bandeko surtout vraiment bozala toujours ensemble nanga na la bino vraiment tellement fort. Merci beaucoup. Et numéro de téléphone Maza besoin benganga. Numéro de téléphone est plus 243 84 41 57 134 plus 243 84 41 57 134. Et merci à toi Jenny Ngoyi, moi c'est à Pembe et Cameroun Bisso. Babie Buissante de la presse quoi. Les gars, merci beaucoup. Balandi sur la deck Bisso, on appelle Simbote na Turquie. Je vois Dani Matondo Babi Montomoro bien. On appelle si Africa Logistique, Abi Africa Logistique na Chua pendant 5 je bosse